bambote na bino bana Congo mobimba bolimbi si na bandi na retard et na pesa bino ka bambote parce que banda na kende ki kin bana na zongi nana na kuta ina bino te en live. Ok, bon. Ma soni tu es tout solo là. Na to koutani en live te. Na nanga bien na ba obo luka ginga. Na uti Congo. Na mabila ba koko. Ele ki très bien. Nyon son akane ko sala kuna na sali. Bon. Ton a zagi na Congo ni na beta ka masolo hein. Ton a ki na Congo na zaga mukuse. Ton a zagi na Congo batumi ba no benganga o banda o benganga hein. Ya kuya lo foke bana Congo nini poison zaga makasi poison zaga makasi. Donc na Congo na biso na mboka ba koko na biso to ana nyonso. Toana nyonso o isali sa kanango batwa so moni ki oko kende sika mo poison ko zwa yo bakotie la o poison donc tozana tu ya te lokwa neti nini o ye virus e virus ya nini coronavirus hein to banga ngo to ki mango batu babito bi masute coronavirus wane za ile o mose kota ngo banda kala avant batu ba annonce ngo ki coronavirus et ça la ka déjà to vivre nango même si bolo ba ko na Congo ne kotite coronavirus et kota déjà na Congo parce que Chine na Congo bat ba kena ko sala bani na bangwanzo bani ba et kota déjà zali biso ce ko to na ba contrôle itende bat ba contrôle ka kwa biso ce ko ba contrôle wana zatende bat ba osa na ba aéroport ba tie ba tester bat o koti ba contrôle so oyé na virus ou pas mais na Congo contrôle wana zate mais virus ezade na kati ya Congo donc koyebisa ka bandeko na biso basokola maboko kwa embrasser bato ezala zala soute na ba bizu bizute donc to pesa ka bandeko na biso baza kuna conseil parce que virus a coronavirus wana ezana ngona Congo ezali coronavirus to ba non sa ngo deja trop tard c'est kota ki et c'est kota ki nango ezana ngo donc ezana ngo maladi awa pe il faut to ki na ba contrôle toki na ba contrôle to mona ba médecin avant que oza maladie ok mona déjà médecin ben médecin ta la parce que mona pese ko ozwa ki na oyo sikoyo nena la sabino ka mukie bato ba okende o bozo sa ba pokwa boke ba kini bi partout hein nde to lobaka ba koko ba lobaka bozo beliaka tango eloko ezali il faut ko yebande ni a osalela bozoba eliaka nani akoti na moni mpembele dashu balosako na o do tema batwe ba ebite ke no sa na ebisi batu no sa live te me na ngika na pesa bino mwa ba mboti ba obo lukanga na sali live me mata na rita a bolanda
Mikolo eloko ezokende eza coronavirus. Coronavirus eza na on. Se kota kota. Kosa ka attention ko sukula maboko ko ebisa bana biso ba sukula ba maboko biso mo peto sukula ba maboko pamba pamba. Ya na on. Mundele mo mtasala ba maladi wana tiamo na Chine parce que économie à Chine bané ko matato wana selonga économie à Chine bané ko matato fallait ba casser bon pour ce qu'on a minute pour mutalo bagon na kesa ba course na Chine foza donc fallait ba casser bon mais sans que ba ba ke e kozonge la pe bino moko e kozonge la pe bino moko donc e zonge le pe ba moko ba mo pe ba ko mo zo ngo ba mo ba ko bela. Ok, donc c'est ça, ya on est na loba. Nga na oteki na mabela ba koko na biso na ebisi bino ki chasse za nango bien. Kini ya nango bien, vraiment soza aposo kende, kende na yo. Kini eza bien makasi koloba kutu te don si tukutu Congo, parce que ki chasse eza capitale Congo, ba province eza, ba province ya nango na kimia. Kini ya nango bien. Ba passe les alakuna c'est normal les anango Afrique bato ba ebo luka ba ou vivre bien bato ba ipo ko luka te ba zo souffrir so yebi ko luka bien na Congo donc ko ye bandeni ko kota kota parce que te ma population le kebe population ani lia kakaka donc mingi mingi na moni kuna bato to wana bandeko na ba poto ba tala bandeko na ba ou lokwa ba biso na ba poto ba onde ba ebo luka te mais ba opena ba ou luka bien ba ou vivre na ba ou bien. Pas ces ans à Congo parce que batu musu ba kanisa katanga oké na Congo azo kanisa oké écoute a o kanisa oké écoute mini poto mini Europe a o kanisa oké écoute on a Congo Isa ya Congo matondo na yope kwangeye kwangeye diaka mbuta ba yenge balosako. Donc, to kansa so to longwe na poto to ke na Congo, to ke kouta mini poto. Parce que mon abatou bayaka mi na ba kritiki ka, salite moko eza na Congo, eza Afrique. Eza Afrique. Même ato ke Nigeria. Même ato ke Nigeria, même ato ke Ghana, même ato ke na ba nene na ba capitale na ba, on kouta ka salito eza na Congo. Donc, eza na onka net uniforme, nyo seza ndeye moko. Et Afrique. Nga pande na kende ko na déclaré et l'autre côté parce que na se prépara ki. Na se prépara ki motu na ngai ke na okende Afrique. Na ke Congo. Donc on a komi kuna nyonso na moni eleki bien. Nyonso na ke kuta kuna en tout cas eleki na mo bien. Ba tout cas bando benga nga na poto. Que il faut que ba kolia te pour na ba poison ba otila au poison faut ça l'attention pour na poison nzokande banti poison ezala na ngo banti poison eza vous en allez sabino anti poison oyo anti poison eza anti poison. Bienvenue grand prêtre Moulamba Yenge Mbuta. Moni anti poison. Batega on na Congo. Anti poison. So zo lingo kende Congo zo banga ba poisoné yo. Batu musu ba okufa na ba ona ba coronavirus. Siko batu musu ba okufa na ba poison. Vi etambula ka ande wan. Minele ba mayele to ba yela batu ba maladi. Donc o eza anti poison. Soki obimaki o fandi na bato mo ya biente o lie biloko na bango bie o meli biloko na bango o sani tango kota na ndako tango ozonga na yo o zika kuyar mo kwa boye kuyar a kafe o tondisi yango
après aller au lieu au méliang au méliang pendant les tika ka mili ki quoi tant au mélango soki poisson et kota ki on a nzoto ali mbala mo banjo sanza soko zaki na poisson oko sanza ngo na oyo soko zaki na poisson au sanza do yango soko meliango bima ki olia ki na bato moko suspecta ki bango mabe une bon ande mo mabe oyé na ndako ozi cuillère oyo meli o sanzité et la kisi ozano très bien bato wana ba poisoné na ba yoté ya noela yenge yaya mikolebele réunion za le 14 to mona na kala comme ça to mona na to beta masolo masolo au sol les atel mebele to beta na réunion donc c'est ça makam no lo ba makambo ya to mona na kala déjà un ba to bele ba benga ya ku yo to mona o kala oh est-ce que so bo mona na kala mais bo mona te ki na otia ba vidéo na otia ba vidéo makam no to sa na Congo na zo la kisa na zo la kisa na zo la kisa ba msa na oto sa na Congo mboka na biso eza bien ya na posa na biso il faut to kende ki il faut to kende mboka na biso eza kitoko makasi na ebisi bino foma kitoko nga na lié bio akona kene ti na ba baza yi si na baba Congo na lié ba bio donc ndeko na bona baksi baki mboka na biso eza kitoko makasi so kene okolo ka makambo te ozonga na obie so okelo ka makambo o mona pe makambo na Congo donc na lié bien na tamboli bien makambo no so na kana na sala na sali yango bien makasi donc kitoko makasi posa kuto na zonga pe po na zo zonga pe donc Congo est bien. Congo est bien na lobi to longo la makanisike soko ke na Congo. En toi bato boko ta na mona binote na monika ya noela soba. Donc soko ke ya ya panta partager vidéo parce que bato bele ba yeba ite ke no sa vidéo bo partager bo zamité mama lam juste ka partage. Po bato nsu ba lo kanga ya kwelo mona na teni ba message tondi nga ya kwelo mona na ti ya kwelo zo mona na ti ya kwelo mona na ti. Vraiment en tout cas et c'est omi komona ke bolinga kanga boluka kanga nde boluke lingai a ba message nga pena linga bino yona ni kanga la sabino présence nga ke nananga très bien na vivre nga bien na uti Congo penzi le ki très bien makasi na kasa bomona ki affaire nini ya makasi na kelina ki na ngona ke ndeke ki affaire ya mboka mboka mo village ya Masengi pe e ozalaka na village ya Masengi te e ozana ba village ebele donc faire des suisses yenge na olo sako donc makaba projet na osala ba projet tozo sala ezaka na village ya Masengi te e koma na ba village ebele to bandina na village ya Masengi kuna sika to sombaki mabela munene to tonga hôpital to tonga école totonga ba misé totonga ba biloko ebele na kati ya village wana parce que ne village wana ba na école te do bana batanga te kuna école ezate oyo ya moko moko batanga ba kina musika makasi vraiment donc totangisa bango pe kibobiso do ya mone photo sa l'école kuna to laksa bana kibobiso a part wana na kati ya bomone ki susu nini projet ba kolona ba kolona projet na bango ezali vraiment eza pasi makasi bandeko na kati ya mingi bokenda kati boka iso ba kolona te iso ba kolona so komi na Congo epe so malili po tambola na zana yaya moko aote ko benga ngai azana Paris na otanga komo na ete aote ko benga nga akendaka koyoka iso ba kolona epe sa malili na nzoto akoma obanga neti mutabetele histoire ya Congo epe sa malili makasi toka banga kaka koloba kaka kombo a Congo doki bangisa ki likolo ka makpa kolona siko mobali ne ko proposer bakende bakende Congo ba ko kende Congo bona mobali ne ba koma kuna bo ba tambola te ba bimati ba tambola te ba bimati ah frère de Suisse merci coiffure nanga kitoko à l'africaine hein donc na paloli tout allez tika moi mukien donc ba tambola te babima te
yekutu mobala otambola me yaba ne ko banga na kanza olanda ngape lo sako na ye abande ko banga ko bima sali des me na Congo me abima kaka na voiture azongi mingi bakenda ka Congo bakenda kaka soka komia loue motoka otambola ne atambola na kati ya voiture azongi ba ko déposer abimi a côté na voiture donc au moins non ki to côté même atane to mema bana na biso au moins memi ba ko na vie mo ko deja lix ko leka na vie oyo vanda na ndabo na o. Donc, mingi ba komo saba pour ma Congo na kei Congo a ke na lixi moko koleka o ya tiki na poto parce que na Congo ba lixi seza lixi seza na Congo ba tumso ba tonga banda ko pena talaka o uti na wesa ko sum ya ko vuandela aloke susu na wesa ko vuandela moko kutu koleka kutu o yo tiki na poto siko o komi kuna kutu ke ko sukula na ba jacuzzi kutu ke o yo kutu sukula na ngote na poto. Donc na ba tebele ba longwa na poto to ba kita ba kina na vie wana. Donc a koti pena ne suite ke na koti suite pena ke na fuki kwa ke na Congo. Siko ye siko yo nde ko na biso wana yaya wana ye siko liye voma a senti voma kaza na Congo tambula aza libre kwa. Mais siko histoire ba kulu na ebane ko kase na nde moke mo voma aza libre tambula bien izati. Allez. A zobanga ko tambola mobali na otambola nyina voiture ba yeba koti bazongi siko tanga yeko zonga na nyini somo wane memieti ndinga yeko zonga na ina na nyini na poto tanga yeko ma na poto alala bobana koma olala lota kaba ndoto bakulu na baolanda e alota kaba ndoto bakulu na basimbi macheti parce que ba masolo na ba makambo eleka wana alota ka huko kuluna olanda e ba momu na alamuki na ponge bo azadi na poto me somo wana ya bakuluna na ebisi binu makama bakuluna oy bo yoka ngoko yoka ke na Congo oyoka somo oyoka pena moto pena ba ebiso ke bembe ba ole da kuluna kata ki kuluna okata mwasi libele kuluna okata moto okato kingo donc bakuluna bazabo do bakipa kate mali chance okuta ni na bango bakuluna bazawana musana bango yango wana baza bana somo te bande ko do bakuluna wana baza batu musu ba mila makila makila ni ba mila ba mila makila ba mboa makila ya banyama po akoma ne esprit ya nyama donc aza aposa ko tote yo na eboza ba master kwa do ye a omela ba makila na po beba ne pena mutuko do bakuluna bazawana siko baza partout affaire kuluna eza partout na kati ya Congo pe na kati donc na kati ya Congo kaka na kati ya capitale te me na kati ya Congo mobimba donc ba koma kuluna affaire kuluna na ebisi bino bo yo kango kaka na poto me eza na pas si moko eza na bande ko na biso ba vivre na kati ya mabeli donc ba lo vivre makamba ba kuluna wana. Na ngama laika nzumba omo na pena ke nauti Congo nauti pena Congo ko mabela ba koko na ebisi yo ebe singo mo na zaki nango na ebisi bino Congo eza bientôt oso kitaka na mabela ko mu pepe wana na poussière wana na basalite wana oso tolo waka Congo eza salite biso kwa eza pa na biso donc biso tozaka bongo donc to uta kuna donc to na mboka mabele to na mboka mu pepe to na mboka poussière. Donc c'est biso. Donc tant on a koma kina zaki ne sengo mokane no kita na aéroport ne bali na te so ba okangila na aéroport mais il s'agit kata on kita ka na aéroport de sengo na monenga bi même ata bokanginga ko même ata so bo bomanga de to yokaka essentiel nga de na zuda na force oyo énergie oyo mu pepe o de ase kotinga na parce que na kina on voit ma besoin na ki vwa na bezwe na zwa mo pepe na zwa energi pende ya mabele na nga ya bakoko na biso donc na ki na bezwe na makasi donc to na koma ki yambinga ka to na okita na aéroport mbala moko na lati singo moko e singo elate kinga na kati ya na kati ya aéroport mais na omone singo makasi pe par rapport onde to kita ka wana de ba contrôle neza mo changement peneza parce que so likambo za bana ba loba nga vuma na mo na nga dérangement te na mou na nga fuma derangimate o yo ka pena visa pampa oleki en tout cas yo nga na moni donc vraiment en tout cas mboka na biso ezaka mboka na biso même atato vanda ana ba mboka ba miliki ba yogurt so banini mais mboka na biso mboka na yo eza mboka na yo eza bien makasi donc eza bien avo kende fo sokola na motuno ba kende Congo non, qui est mini pour tout.
parce que tango kituka poto salité moko mais salité ngo yebi ngo to tikaka ngo te on dirait to mo sala sambla bi to bosa na kabiene ni hein pour ngapena lokwa na sukule muto na nyozo na mona na mona ngiza normal na mona pena lokwa o mais o mpoko pana bisoti pana biso ezala ka boye ba salité musu neza batu bazo ko exagérer parce que soki ba to bazaka ba député ona bazwa ka ba ngomba pesa ka ba ordre bi ba gouverneur ba pesa ka ordre ke salon boye wana ba biloko ni aussi là mais babilo ke belé na monyo ndeka na tika na ngao ndeka na tika ngonde ka na ke kutela na ngao babilo mcheza na ngo to exagérer te bilo mcheza ka na ngo deje za ka bongo donc mais il ont na vivre bien parce que na vivre ki toko makasi na bi na ko vivre te loko la nesike na ke neti ne yo neti ngana ka mwana chango mais to na ba no kené ko ngoli bosona ko komela na gombe kaka na komela kaka na gombe ngamna na mwana chango bandi ko na komela kaka na gombe na gombe nyoso wana kaka kubanga kaka bachangu wana nyoso kundiye na gombe kuna batu wakufa kati kaka gombe tuona lobi na kokomela pena na kati ya njili na tambula pena na vivre pena na population pena ya chango kwa na vivre na ngo penza na tambuli na ngo na vivre na ngo ozomona ozoleka ozotala bana lobi ma classe donc nisika na lobi na libela na ina na libela donc c'est ça Congo eza bien wazana beza okende kende na yo makam nando ba faire kolona wana ezali mais loko nyo c'est la solution soki boyoka ni bien soyi bo stopper loko wana boko ki ko stopa ngo boko ki ko stopa ngo ya ngona ngana ke no kuta ba msune na ke kuta na ba kolona wana ba to ba okansa ba mbi yo montage ba ndeko bino boyi bi ko za kolona na vie ko za la kolona na Congo bana nyo so ba jeune so ba banga ba kolona pe ba jeune mingi ba sila ba jeune mingi basila ba jeune soba majorité ba jeune mingi obona so tamo nantela ba jeune mingi ba na ba kolona siko jeune ni na ko lingaleti na vandi seki bango bongo ala sane kolona tenga na présenter kolona ba tumso ba buya ku yelo est-ce que zaki montage ite so ba kolona siko na biye ozo ba jeune na bino be ba kolona muto bon sane kolona to lobi ki oza kolona vana na présenter ko me kolona mais non bazala ki vraiment ba kolona ba ki ba kolona to ba ebisa bino ba force ancestrale et salak na côte seki na côte sele bango esprit na bibana na okuta na ba ofara fara pena kokuta na na ba ona na siso kuta na ba onte donc na okuta na bango yango ni za mission onga na okene la Congo ba mission wana nyonso na ba nokuta na na ba wil kogan mbote na opapa donc na okuta na ba kolona na kuta na ina ba kolona wana ba kolona bazaba na moko okay bazana pasi bazana besoin aide donc bana makamibele ou ils ont manqué bango ou ils ont tiré bango ils ont poussé bango bakata rabato nyonso babanga raté bazaka na somote bakata rabato mais ngana okopire na bango bien non solo na bango bien toujours solo bien pour ba stopper bisika ona leka ki ndet banda na yebo ende na obenga pona zo ba suite ba osa menacé ba osa mobolote ba otini ba moko ba otini na ba message parce que ezaka na ba audio ta musu na ba salinga audio WhatsApp batindelinga ke mama to sa mabete to katate to sa boite to zelaka ba promesse o pesaki ba promesse ngana pesa e bon do yangwana na ba mikolo e koya nozana besoin aide ya binono so bandeko o nyo so bolinga ya koya o nyo so bolinga ka Congo nga ko tote parce que nga ko ta bato o pina bolinga mboka na biso bo na posa to kende kuna na linga bien to za tranquille pe bandeko na biso ba bika kuna bazana kimi au bazana besoin tout ça numéro à compte ou les numéro à compte association au tout ça à nandika bakolona donc tout ça numéro à compte des canaux bas qui ne voit pas sur les montagnes ça doit bien penser quand même à car à l'équivalent à kata une livre un euro un dollar donc tout son bakolona nandika bien so pour moi nous en a plus au tiers pour n'aké tout son bakolona na iso bakolona na tout mes kako ko bongi sango to si sangote parce qu'ils a ils a passé ni non ils sabino iso bakolona na Congo ya passé to si sangote mais to koki o bongisa moi moke to aider moi moke to songa bango ke bakoma po ba o bana besoin pe na ba batika ngo baza donc non ils sabino ba bisika o nos na lika ki bakolona o nos na mona ki na sima na ngati le londe na bo na basali bitisité ke parce que yebana so basali mabe yebana na
et ben non au regard kuluna moka sera qui boue kuluna moka violé kuluna moka à côté qui n'a qu'à s'endormir donc mais bandana les cas qui bissera na les qui bah suisse on a zo zoa pour le moment na basali ma bête parce que ne bise bon soka bo na yoki des autres na yoki kandenga na kibo na yoki kago na balabala na bino bo kota ki bo sala ki mama mo li kambe bo sa bo viola ki bo ba kota ke ngata ona ki na betela bi li solo mo to ngana ki na bakulu na njili parce que bakulu na njili ba pesa i batine pe message na bata poto na kata message wani kota kalate to na ki na bakulu na ya njili ba pesa nga rendez-vous ba yebse ki nga ki oh mama to loba me to loba jour boy ba pesa nga jour ba omoko ala pwe jour 11 ko to na ko ya pona kota na bango Natala bo rendez-vous est-ce que tu pèses na ki to ya siège wana est-ce que tu vana bazati non mon compliqué parce que le ko ezana bateau bazaka na o balandela bango na tuni bango o minini bino bo vandia bana bazati ote police au luka bango parce que ba kota ki na kata nda ko moko ba viola ki wana na solo na bango pene beto wana sai na boka kande ba prise de contact mais rendez-vous ko poto vana to solo na bango de jour wango siko ba message ezo ko mama na nini na messenger na zana na nini na ozo ko yokana ti oh la la donc jour na pesi bon rendez-vous oh ba mon pe na ba pesi nga to yokana bon rendez-vous to bongisa maintenant ko mawana ba kulula bazati mais na muli ba mikolo ba vanti mais nini boyo calme boyo bana bango babana bazati boyo o police au lokabon police au lokabon au lokela bango wana bakulona njili bakulona njili kimbanseke parce que na ndo sangisa bon police au loka police au lokela bango ni police au lokabon parce que bakota ki na kati ya lopango moko boyo ba violer lelo bakoti ba violer leki après lobi bakoti ba violer yaya donc bakulona makabasala fiko ka bakoti na kati ya lopango na bino donc ale ba violer bakuti kaka mwana moko zaki wana bakoti ba violer na bango ye ale botie tembea lobi susu ba moni so lo pango odo ezana ngona facilité donc moko a moni tie ta ba deko violer ya kataki ale wana bisiko buta siko mitu ya banana o ba violer wana mitu e komande ni bisiko so zaki na période ma be donc obota kuluna so zaki na période ma be obota nani o juizemi zemi ye bani mobalité donc ya ngona makambo zo leka na kati ya Congo muzo salito eza ya bakuluna ba osala soto bito tika ngobon moto mota kipe parce que sozo sala bo balobio bato wana ba kipa no bato ba kipa bazati ba message mo ezo bimela nga ebele bele sikoyo donc yangwana bakuluna ba otika na bango o ba otika bazali o pe musuto okokate to okokate meto bandana o to moni ke ba to ko wiko stiki sa bango ango ya ona baki na ofungula konti na boi na nga na senga mbo na konti na nga o ile kana konti na nga e ozala pena konti mo bima special o yoke e bandole ka mbo ngwa itali makambu kaka ya ba aid wana eza na makambu itali Congo to na sololi na bango po anini yango sko to na koma ki jo wana bazaki te po police bandana luka bango ba ebi singa ke so vandi si bango soki ba ye et so vendi si bango police tenga luka bango kuta ba vendi ba okangana yo bon ba mikanda pe na bane ko sala e mibimela kite mais pour le moment no yeb sabino vraiment toza ok ma mikanda e se bimi donc na na droit ya ko vendi sa bakulu na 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 droit ya ko sala bango nyoso na lingi ata ba bondi wana police a olobana ngate parce que na na droit oza na bango donc mikanda to sito bimisi yango pe ezaki moko ya ba réseau banana yaki na ndoni ngana ngape olobate parce que nga so na sala likam na linga likam wiki ne bonde na olingela nde wana bona loba ya situation lo yenge na oyana donc to bandeau zila makama mikanda e bima parce que so vandi si bakuluna on dirait bakuluna ba msuba koma ya ba copy na ya bango kuna so vandi si bango ba luka ba lukelo ba raison e bele pourquoi vandi si bakuluna est-ce que zana droit wana pesa ba papier pesa boy donc ba papier e se koki donc ba papier non so se bimi donc na na droit ya vandi sa bakuluna na Congo donc to na okene même ata ba o baza kuna ba na droit ce que ya vandi sa bon pona ba conseil donc yangwana monique nazaki na besoin pe ya aide na bino oyo kaza mutema malamu soka pesi parce que na ba busoto wana ekotela ba tonyoso
tant on a eu qu'on a eu six semaines wana pona lokola ba viola ki police anda loka bango na leki six semaines wana nekutana bango na ba jour elandaki nde neko vanti sa bango na tuni bango banani ba viola ki pona nini bo viola ki pona nini bo zotika makambo te ngala ni bo tika makambo oyo boye boye na banjo sola na bango wana yo ba oya ke na na video moko to nazana ngoba kuluna wana bazana batata mibimba tata mobimba za kuluna tata penza ko père maza kuluna do père wana asa koma na ebite sur esprit nini ye pe père wana pa kote la bat père wana pa sala bat mabe do makama ki kuluna ba ngonyo so sikoyo ba lokwa na kata kaji oyo ngana kangi bango ke po batika makama mabe kaka bambongo mikemi bambongo kata msusu to sakana nango o ki batu msuba koma oluka mapamboli alona kana sali banga ebota kati tango zo pesa bambongo nonde tina batande wana ke po atika mabe wana ale ozwa benediction po mabe mo boy ko sala mamota msupo na yote po na ndeko moko boy bakati ye ba viole ye ba zokisi ye ba yibi ye do ba biloko wana ya wana elika wana kongona biso donc banda na vanisa ki bango banda to sali ba réunion lundi vraiment to kama kama muyibi ezate ba koto nga na lekaki na lo ba bien ba kote nga na lekaki en tout cas o nga na kutana ina bango ba osa bêtise parce que ba yibi ke na bagi so bo sali bêtise bo mona so présence na ngate ya kote la bino bo mona présence na ngate ya kote la bino so ana otika donc bino na bino bo se contrôler bino na bino ke ninga mote asala likamu ya mabe parce que ba mingi na ebisi bino ba kuluna ngoso tuli ba kakana la ba mère wana ba kuluna ba kanila ka bana basi waka ba mère wana nga bio bino bona po bembo uta kacha ba mama mais ndidi bino kanda na bino za ka pa ba mère do ba mère wana do ba kuluna ba kanila mingi basi omuna te ba holanda kuluna mwasi na mobali ba okima me kuluna okangaka mwasi te mape biso basi to ko ya kata msuba holanda masomi na okiko na mona kaka kuluna ba neko landa bango bazaki mwasi na mobali ya kimi mwasi atikele bakati libele bakati likolo bakati do on dirait olo tando to mutabe te li solo mombo ezana uya ndoto mais ça histoire vrai et ça histoire makambo ezo le kana kona do likambo affaire kuluna do na ebisi bino na ba mikonzi babanga na ba obango babanga kabango parce que osalie bozo mono boina buto akokane lo na lebiso na nika basese parce que moko er no suto zaka ke mokonde na basoda wana kwa er no suto zaka na teni yo kangi ye tikoti ki te parce que na kati ya prison bakanga kabango balobi il faut ko kanga kabango ko tsaka bona prison siko so kangi o te na prison batu batike na libanda parce que ko kanga tout le monde te donc na prison kuna ba otia des autres kuna na prison ko tsi bakuluna parce que banos bakanga na prison ba bakuluna te do yango moni ba bimisa bango pa mapa donc so ba kangi bango ba bimisa bango ba donc to ba bimisa bango oyo akanga ki a ozo problème ba ba kote le ba ja sisi donc ba policier ba komo banga na ba kuluna o mona ba sa mission ba kuluna na moyi mena buto ba libere na ba ba donc yango na affaire kuluna o to tele mili penza makasi pona to longola to kitisa ngo vema e longwa na mabene na biso même si ça passe mais malembe ndé na utsolo banga mona moni experience ki bana ngoba o changer parce que si on a mona pena ba o changer té nanga na sa ngoté donc baza penza baza na besoin ya kotika ngo pena il faut ba changer baza na besoin aide na biso o toza batamité mo malamu batamité mo malamu parce que mté mo malamu ka mti sala mara malamu donc ya ona lobby bato bano benganga ya kuya lo poison ke baba oboma yo poison na kini oui c'est vrai eza kanango mais banti poison eza lien banti poison eza so ro kende Congo ke na oluka banti poison ke piska bateka babilo ka bokoko tuna ka anti poison bon te ke lo anti poison deja za na on a ya kuya la pecho deja expliqué yo deja oh yo ka kite hein za na ngo deja donc c'est ça yangwana ya kuyela sana ye ya kuyela zaki na Congo ya kuyela moni Congo na mboka bakoko na tamboli partout Congo ezana ngo bien ezana makamu nango ya mabende na lobi tango ke ngo na esprit ke ozoki ekuta na poto ndesiko ozwa deception ke omona ke eza poto te ezana simate
batonga mboka na biso na simate mboka na biso eza na mabele ya momo bato balobaka poussière eza na poto poto na salité donc c'est normal donc yo uti na mboka mobo bakombola rango ke na mboka mobo eza na poussière au monde ka salité na vraiment to kana vivre vraiment batamo ki to makasi na se pays makasi na bi o eza anti poison o eza anti poison so romeli yango nde esala o bien et au sanza ba salité nyoso o lia ki donc yango na ngana la sabino présence nanga na nanga bien. Merci na ba obo lukaki ngai, merci na ba obo tindaki pe ba message, merci na ba obo so koma koma ba otu nanga, nazali elekaki très bien, nyon so pa na kanye ko sala, na seli kuto plis ki o kuto na kanye saki. Donc nyon so na kanye ko kesa na ma bila kongo, en tout cas, esala mi kaka nere na kanye laki, vome leki bien makasi. Yo pe so ngon ke na ma bila kongo, na ma bila ba kongo kesa kere chose ko banga moto te, mota lembisa ote, kende na yo, au commandant au bien des bisous dans la protection ancestrale donc et l'autre côté et l'autre au banque sa moto exacté au sol le bicagao protection parce que dans le bâton on passe et escrabe à comment mettre ma bébé ou t'es ma bébé ou un côté mouté ma bébé batou baza ba mettez ma bébé au baling à vos amis t'es ma bébé mettez ma bébé d'autant m'ta mouté ma bébé na yo à quoi salon ma bébé na et on a su on a moment yon soya lingi aux anneaux la protection monté parce que tantôt le bas motomo bo kan sa motomo bo mta koko bi ki sa bato mta bi ki sa rate yo moko mi bi ki sa yo moko de ba koko ba lo ba bo zo ba eliaka donc to ba lo bi anti poison ezali po o uto lia mabe melango o tala libumu na oso ki osukwama osukwami o liango osukwami bimi nango ya te ko lo ba ko bi ki sa ngai na mutu wane a bi ki sa bato bi ki sa ngai songanga te o kufa na wane donc c'est ça. Yango na ka message na zaki na ngopo na bino nyonso mikole ko ya bomo na ngana otia numéro téléphone na otia pe ba o nos na kokotia bo za mité mama lam bo cliquer bo kota bo aider comme ça pona to avancer na mission na biso o pa mona linga songa ke to za ensemble o bengi ya ko yalo na otia numéro so za numéro te même ata na messenger o bengi ngai toza na yo elongo sito basi hein sito basi mi bali pe mono lingo sponsorisé ko bengi ya ko yalo to ana besoin ba sponsorisé biso na faire wetali kolona pe na ba faire wetali makambo to bonsa na mboka ya village ya Masengi donc c'est ça donc ya mwana message ya ko yala ki nango na za bien kimia ya bakoko ezakati nanga kimia ya bakulu ezape kati na bino donc toza malamo bana kongodia toti la réunion ezali le 14 na porte de Paris tolobi makamba coronavirus coronavirus ezali o se protéger ba bisou bisou te maboko maboko te donc e mo monika mutolobi bonjour bonjour tango ozonga nanda sukula maboko so po mono kokola ta masque wana olati pe masque wana pona mopepe eza nango coronavirus wana eza. Donc et c'est kota na ngo kala ezana ngo makamote ezo kota lelo. Donc et c'est kota kala va ba annoncer ngo ezala ki déjà to bazo ko annoncer coronavirus déjà c'est kota e kota déjà bato. Donc ba ngo ba sala ki ngo ba prepara ki na ba wangu. Ba ye ba ki ngo déjà kala. O na Congo ezate parce que na Congo non, na Congo ezate parce que contrôle ezate na Congo coronavirus eza. Muta ko sabino talo ba ngo na Congo coronavirus ezate ba na Congo nonso bolanda nga. Ba na bisika nyonso bozali. Na kati ya Congo coronavirus ezali se protégé sokola ka maboko na opamba pamba donc bako yamba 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 bato te ba bisou ba bisou ba bisou te parce que maladie eza po mi connaisse bato bazo kufa boye ba pe maladie te parce que ba microscope oyo bana kotala bato etala ka so pe mona ka makamu susu na kati isa jo lenga ozoyo ka moto makasi ba bi malaria meta mso eza coronavirus donc coronavirus eza na kati mabele na biso eza na ngo deja evanti wana eza deja wana tuibite so mkoni ba uloka solution nango leo na bango bato basala ki yao po eza e malade wute na li kolote kiti mamona si non eza pena ba minele mtu basala ka babilo ko nyonso ba mtu basala ka ngo mebaye bakate ke tobo usi sa usala ngo mundi la sala sida kufa na sida donc ba mo basala biso makamo ba mo pe bazo ka ngo pe ka suka suka na ngo pe ba uzo ngo pe ka ba moko donc basala ngo balinge ka baba na ona ngenga chini ko babi ke chini ko meko pile ba nyonso ni economy ale batake chini po bato ba kima kima kuna ale apre bako se rendre compte bon mon peu bako tena kata système ezaka so chinité mais bino mo boku ngami na motambo donc c'est ça tout se protéger madame tout sur la maboko na biso parce que
coronavirus eza ekoki pour sopé biso to bima te parce qu'il faut otambola mais tambola na yo c'est protégé sukola maboko ba bisou te tambola na biso surtout so, tambola pété isolement so so allait pas au craquer donc c'est ça nga na yo to kokutana na Kinshasa ya solo wana ah mais benganga ko fleur de Suisse benganga to sa programme to kokutana na Kinshasa nga na okene na ozonga kalate yo ke mukonin comme ça benganga to to sa programme to kende ya to kokutana kuna parce que makambo sa les ebile benganga bon na kati na nga question ezate ya to tuna nga question ezate comme ça obozela matia ya kuyelo matia kuzala matia ya kuyelo ezana momaka na 8 ans parce que les akio chaque dimanche non ça te mama ka bébélé non ça ba dimanche bébélé donc non so ba tante dimanche comme pela mukona nga pena pe ya repo ka donc ka ndi non ni pape maka ka tata na pe maka donc biso so pe photo pe maka donc dimanche na okoka la mukate pona sala ba ba vidéo mais so na 8 ans non la muka non sala non ça so na dimanche wana 8 ans na sala vidéo donc parce que naza makambe bela au sala na vraiment na makambe bela ya au sala ya wezo zonga batan nazo na zonga mama yo zonga no libela muninga zonga ni libela OK benga comme ça boto solo là so zonga libela nga na zonga mais faut bon ça na kuna sima boto zonga yo kwa zonga so bongi si déjà bien nga na bon ça nanu donc bien wana mais kalate na zonga susu na zonga pona zonga libela te mais na zonga susu ata pour 10 semaines bien 1 mois après na zonga so poto donc malé beti to décider pe to zonga libela donc c'est ça bien wana fleur de Suisse na ose l'appel na onde na okata bona ose l'appel na obenga nga parce que oyebisa nga ndeni yo zongela libela libela mama na ngai kozonga na libela bongo te ya fo yeba na likomona kuna likomona boy donc fo sa bongo likomona kati likomona libanda kozonga libela te na yebi bato bazonga libela ba kraka bato bazonga libela ba kraka donc ne bande le monde eza bien mais après donc il faut vraiment bon âme mais so yo mo yebi so bon ça qui bi bundeli na ozonga libela ah c'est bien comme ça to solo là na yo ka ba raison na yo ka ba idée na yo to partager comme ça biso pe le quoi to ko mo kende to bon ça ba mboka ndé après to décider après to ibande ni mais vraiment franchement bande ko bo landa biso mboka na yo isiko route za ka mboka na yo to banga ngo makasi to banga ngo ba période ya kabila ko mais lelo na lo bana bino liberté moko donc lelo pe na mboka ya kitoko makasi nga vuma na vivre bien zate ko na vivre na lokola ministre moko ba funguli nga porte na koti ba funguli nga na bimi mo na mona mabeza tete na vivre pe na ba cité o boyoka pe na ba cité ebangisa mais na vivre très bien donc na vivre bien donc Congo eza kitoko makasi Congo eza bien na lié bio biloko na biso mona ba bitabe na biso nzuluka nga lo ndini ba bitaba poto eza ka propre et mona ye suki jaune mais bitabe na biso ko we nzuluka poso a vere eza batashi mais fonda na kati lia o mona pena ki gu o na lia kana poto yango te toki ya biso gu na biso pena yango do bitaba kitoko pena mona pena ki yango bitabe donc ndiro to lia na poto na ba te so eza kani donc c'est ça mboka eza bien so za kana bezo okende ya ko la encourager yo kende bato ba ba beta ba masolo ke Congo e bukana Congo e koma c'est vrai eza Congo eza Afrique e ana makamu na ngwe pebele mais longo la kutsanga na motute nga na kiso na vaina kati ba babisi na bangoko na kati ba taxi na bango moto ande ngwana na zotoka mina vaina nga tranki déclaration ezate parce que na ibiki na kati Afrique non na kati ya Congo siko batu siko ah fwema na soko kati omboka ndini moto bo okokati ni one ya kisakata bato basaba ba biloka bo ka o salite na soko tambola te kisakata nga na memaki na sabata mbola
nga pa na meme ba butu wana ko ya ba mvula wana ba mvula to lataka na meme ki parce que na ebeke na kuta na ba poto poto na kuta na zaki bien préparé. Oh ma belle mboule e beti ma belle tondi moi e bimi ma e poto poto ko nga na lati sapat na ya mvula na kitambo do tranquille. Ma pipo yeyo mbuta mbuta lando yenge na ukoti na rita nga na na pisi na nga message moi moki e mbuta. Donc nenga ka moi message mo batu ba baki na ye na koma koma ki deja. Donc na nanga bien Congo ya kitoko makasi Congo eza très bien eza mboka ba corona biso il faut vraiment to kendaka o azana ba projet o sala il faut vraiment ke sa na yo ata projet moke eza nango bien. Donc so ozana makanisi o kende kene mboka mboka biso eza mboka na biso mboka o to kima eza na ba stress eza na maladie. Et on a ma bébé, bébé, ça biso banzo to mais soza na Congo na mwa tawana o bosse na ba lettre o babo ki la bat o bosse na ba stress o ba mikanda babo ki la biso donc yebi pena ki ana za chez maman quoi na za chez moi donc c'est ça Congo pena do yebi ki na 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 maboko a mama mama Congo donc yangwana e ya bien makasi na na o flatte binote pona ki ote batu msu ba lobi Congo ngo eza boye yona lobi batu msu sona ba loba ka Congo ngo eza boye parce que ya zo kanisa Congo eza mini poto sikote nga ke kuta ngo ki eza Afrique a le pese lokola deception ana besoin ba tonga ba nzela nyonso ya Congo ba komisa ngo sima donc alors wana Afrique baby Afrique eza Afrique poto eza poto basala makamna bona de biso mabene na biso eza necessaire eza mabeli riche donc il faut eza la wana ba poto poto waneza na ba luanda kuteza soko nyatiri kolo moko o nyatiri sapato ba stera ya mvula soko nyati e memi yo nonso na sie o depose sou deuxième nikolo ba poto poto nonso ezo kanga yo donc c'est ça eza a fou boko changer route eza bon e yana makamu nango me so tika na mutuno ke awa na za na Afrique donc o mona nyose komi pete ko sete ke awa ndezo kanisa vino ya poto me o ke kanisa ngo na Congo e siko mona Congo baby. Donc faut taper na ki na Afrique. So pour que fana côté ba ngongi za lo pe ba ngongi baza. Ndetinga na fanya na chango na njili do ba ngongi bazate. Ba ngongi bazate. Donc yon moni côté na ba malaria pe za moki. Mais ba côté msoso ki vando bon ba côté esthétique. Ba côté na et puis sur pe ba typhoïde et puis sur pe ba malaria. Donc c'est ça. Eza Afrique eza ba réalité ou eza en kata mabeye na biso. Donc yon wana ba obola na ngana sima ba obola na pwe ya kuyalo na zonga ki naza bien kongwe le ki très bien naza très bien si pe li pe bino pe boza bien donc si sa ozan aposa okende kene na yo masolo ezali makambo a bien ezana kata mabele opoza a bezo kota na kata ba proje o ya kuyala osala benga ngane na otolo ba surtout basi surtout ba mama vraiment ni na otolo ba kolona ba kata ka mingi basi. Alors si ko biso basi vono koma devant ba na telemeli bango devant bango ba banjo lenga nga bia yuka bino ba mibale atembe ko siko nga isiko na ya bokatanga bokatanga donc nye ba ko kate na dona na neutraliser bango donc c'est ça isika na mona ki force ancestrale donc ba koko ba sala ki ke eleka be pe ba ko continuer ko sala pe to si sa ba makambo ani aussi la o mono sa toucher wana beje to travailler ensemble na faire kuluna benganga ko kanza te ko na ke sa pe na ndenge na nga na ndeno ba okata yo donc yo za ya ku yaluti ba okata yo to kanga na biso nyonso liboke moko to sa musala kitoko so omoni pe noza na bolingo wana o hapa na motema malamu o za ta na mwa moke benga ya ku yetu sungana benga osunga o ini fo na vina yo o sa eloko mombo ya bien nde na baba tebe ba pesa ba mabonza na beglise ba pasteur ba pasteur na batonga ba ndako ba landa pété mbon pe kenda ba ba liang bino ba lar mais ça na welo koti o kabela nzambe nzama senga bino mbote o kabela seigneur seigneur pa senga bino mbote a pe na posa mbon na bino te po ayibi pe bino pété mais ma belé no eza besoin aide na yo pona osunga ba makamso eza wana o yo jula mapamboli mais bon comment t'as beau voir comme ma pambo ba mbongo na bino olozo la bénédiction au tiens on peut aller bangako au suis mbongo no keno bunda na kayo ya pas ici au tiens penza ba libanga le pas mbongo na se libanga likolo et beau tati osa bénité donc c'est ça moi mon kika yangwana comme ça tout coûte na bino balasima
na mate ya sima nde to kuta na bino to so la mala o komini nyo malaika nzumba ah o komi welcome and welcome back ah matondo mingi matondo na zongi ya merci ba oboluka ngana moni si bokomo kota sikozi ko bokomo kota ngana ina sisa so bwana question botuninga question so bwana question te alors na katinanga botunanga ba question ti ne na laksi bino nini bolinga ya kuya laksa bino bilo na laksi bino laksi bino anti poison na laksi anti poison hein ko ya monite abande la video comme ça anti poison ils assure ba tieli au poison Omeliango apwale eko osanza. Stati. So batie lyo poison meli osanza ngo. Fo osomba ngo kaka kozalaka nango kaka, hein? Kozalaka nango kaka. Yenge ya nanga bijou ki ndundu mbemba mbuta eh mbuta pa ndolo la ya bijou anati boye imalam matondo mbuta lola bijou ko to na komuna bien pena ki ndundu mbemba na ba bijou lisusu. Nena la Sabino nini moko Dina Manoko yingi Musako Sabino mboma mobo isusu Oiza mboma mo iza mboma nguba mboma nguba so liango diare moko kosumba okobenga ambulance o sumba penza diare moko même ata iloka mabe kota kiwe ko bima na diare wana nyo so na kata mabe na biso na kata mabe na biso ya wana ya na nga fleur de suisse ok ne ko vivre kuna na ebisi bino ko ngweza kitoko moko ah ko ngweza kitoko makasi tu eza Zanoka simple ndi wo vivre bien quoi. Donc za nguba so lié. Neti ni na bo soka na bina lia ka mwa ngubo no bi masute. Jouné komi futi. Nguba oyo. Nguba oyo. Donc okokata ka moki a pambo lié. O sumba diari moko. E sukolo bilo onyo so yana kati ya libumu. Na oya malamu, na oya mabe. Bebi ba trikosefar, na ba askaris. Ba kif, ba kufa, na yeba teso ba kenda wapi. Na yeba teso ba kenda wapi o. Ba nyama wana ba trikosefar, ba kenda wapi. Na ba askaris, ba kenda wapi. Ba kima. Ba kima ba kima na bomo, mabomo na biso. Kale yaki mwona pina muta kie sumba kaa yango na yango tala banyoka ba uti na kata libumba so tambolo boi. Ba kenda. Bando uta wapi. Bando sala mandenge nini. Ba sala mga na tuwaleti mba mba ando sala mga na mabomu na biso. Uwa so kika na hospital ba dote azi mikroskopu. Tanga ota waka uzoka libumba pasi waka na wana baskaris. Kofo melaki si mwe bomo baskaris wan. E nika ba mwe koma. E batafu na ba mwe. Mm.
ya linda yengi bozongi malamu ah mbuta mbuta Joseph Prosper matono mbuta nazongi malamu merci ya linda olobi nguba kumuna nguba ezape na nguba eza nguba Il nous propose à Rano, yo, ya, kuyalo, au copé, ça n'a été, n'a n'a guère pia, yo, te, oh, kene Congo, kene zon, ou bien tinda moto a pia, tinda moto a loge, la, on a te, n'a la ki si oka isa la, na Congo, bate ga on a Congo, yo, no, yango, so, kande na bota, funika o li, mama na ngai, pardon, ne, bisi bino na liaka moko, nga mona ni olak sango bato eh na lia ba mona betela ya na nga nguya makapai na ya nkanga na betili bango di solo na biyaya na lie ngu ba wana mokolo e be bangai na ko bi mati na zo regreter na regreter vi na nga na do bi anga ye a vi na ngai nikoloka yangu ba moko na kota na toilette na yisi bino ngai foma na yebite eh na ko banga po na tinda motali yangu boyo Si vous avez une tension, vous avez une tension, vous avez une malade. Si vous avez une tension, vous avez une tension. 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 So na yaki maladi, nengana sala malezi, parce que ton na lianguba, mama nangana ebisi vino. Toaleti penzako, na sumba penza loko la nyama, eh? Bolimbi, si po bino so na vina sumbi, o te folo bango na franse, ndi izala mabe, izala bien. O, na sumba kiti. Oko sumba loko la penza, na ebite, eh? Na nga sumba mabe na banyama nyonsu. Nikolo anguba moko na sumba na binga ivina ngai na nyatsinda kingai poani na liango e sokolo system nyonso e sokolo wona minute kama mo pedre kilo na minute mbala moko tango ko sumbe sili na konzi na komi lokwa moto na ebite so na uti wapi nguba o ka bomona botina kana kishase eh na ebise bino mboko na biso za ka mboko na biso botinda kana kongo bolobake do luka nguba oyo elisa libum pa bato bateka bilo ba koko ezawane bele eane bele ka mombo mo amuke oyo kaka mombo ma oyo kaka ya mukie boy bomo na okote tan eh nga onena bolo kwa sina milango deja baso na nga bezo me elisa libum kono lia nga ngubo te ngubo eza katastrophe catastrophe Donc, il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se préparer. Il y a des choses qui sont en train de se préparer. Il y a des choses qui sont en train de se préparer. Il y a des choses qui sont en train de se préparer. Et il y a des choses qui sont en train de se préparer. Non, mais il y a des choses qui sont en train de se préparer. Il y a des 14. Et que les qui sont les bons, et bagno bimisona bilo, moro, et bite n'y renaît à la cata libona, et bimé. Coca c'était bando faneca, et le soga libomote, et amour et les qui libomosisi, au pangosi. Tant au pangos, on go vanda moke, yesus, au kesus, pour on dimat, et ou ta wapi. Et ou ta bama yébimang, et ou ta wapi. Olembi na ko pangosa na sikona ozo kili ko la ko pangosa pamba olembi tse ko mana mo mama boyo ozu siko ma ya pioko obeti siko yo na sima na yo kwa obeti po stopa mais so ikane ko stopé na mama te stopé te fo valer na wesi na kata le bom e ko si le singa na kati sabanga ata katikati ya mokolo do mokolo e bebaki banda na yebi makama nguba ona le onga mala moko na liambala moko na ebisi bino nde na abo na ko bandela te pardon non mais na nga kongo bololo elixanga libo
Non, mais nanga non lien nanga tanga wis et ou les sangali vous menguba oyo. So za koutou nazi mi kou mika koutou zéro et ou souma na mouana. Donc, yangwana. Bon, en tout cas, mbouta djani, tu kouta yna bino samedi. Bazo te kango wapi. Ma pipo nguba o bate kango na bahu inzi nyonsu. Nga yisi bino kwa nazaki na nanjili da wana, suma kwa nanjili kwa. Do bate kango ka bisika bate kabilo ka bakoko, eh? Bisika bate kabilo ka bokoko, iye bisa ba unke olu ka nguba. Nguba o yi liksali bomu. Oye bisi ba unpozo lu ka ti poazo, mbo banga ka poazo, siko deni na ti poazo botu yiba kesyo, tete an ti poazo yango. Eza poussière. Moi, anti-poison yangwan. Balia kan. So ozan iloka mabe, eh? So ozan iloka mabe mba mongo bimisa on. Bilo keze bele na Congo, bilo keze bele, motoko ome la nou na mokili kwa. To mwa okufa pa mpa mpoto yi baba valea babilo na biso. Te to wana bilo ke bele, biso yana mwa kamte go, senye ya mta bigi sa abato. Non, lanzi, bilo kona biso mte bigi sa abiso. Et te au Seigneur obiga par le nom de Jésus. Non, et big ça va tout te, batou nous baza. Yo kasi batou nous baku fara yo ne ba big ça yo. Mota obiga zo Seigneur te. Biloko na biso et big ça ra biso ba nzete na biso ba mboma na biso ba nini na biso ba mai na biso. Donc il y a ngona to biga ka par yango. Et ça te ki o nini ale ba lesse o poisson ba memosko na église. Pasteur se ko abinga na ba poisson par le nom de Jésus. O kufa. Ne ka ka fara l'homme l'autre a kufa. O kufa. Menzo kane motoloka frère Alain Moloto nenga kufa na poison Seigneur a sauvé été soka zoyi ka kanti poison melika kambala moko ale pa obando sanza sanzi asanzi asanzi nyonso bio liongu ba wana ngu bangolo oko sanza oko bimisa oko bimisa oko bimisa bibumetika li polele bibumetika li polele nyonso kote ki ya salite bimi yo ale aussi soki sokwa esili donc c'est ça. Ok. Tu écoutes un bino na mbalasima quoi. Na mbalasima. Mbalasima. Na mouli boko te bele, mais désolé. Oh là là. So da kati te bolimbis. En tout cas, benza, ma kambo yo. Oh. Nga na okata mitala muta okote langa sikoyo ezo sa mabe. Atele milinga kaka esika ona kukate lela. Nga okata ndeni na usikoyo. Eh hey, ya mole yo koti ya yenge na yo eh ya na bien boni yo na bébé na biso kemi bébé kemi aza bien bana ko de totila ya mole abote imo a mobali ya bébé kemi comme ça to sala. Estrella bouéboué. Pour le biso poudre noire, ils ont nini. Poudre noire, ils ont anti-poison. Et la poudre, ils ont anti-poison. Bah, lia en. Somme tati la gueule poison, lia en. Après, au sanza. Donc, ils ont été au yébi botati la gueule poison. Ils ont été à mon tamboula qui n'a pas tombé. Au tamboula qui carré, au liaki. So, zongi au melisco, l'outre moro ya poudre en. Oh, le bipo de noir. O meli loutou moko. Allez. O meli on penalit ka o meli soukal. Si kose ekouti poison et ta krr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 
Donc, c'est ça. Ok. Il y a Christian Mollet. Et ça, un bout à dit débat. Bayengena ya na kokos bayengena bino nyonso kuna ale na tiki bino wana koma ba koko na ngai vraiment na toni bango ko tonda nde ba batelinga nde ba tambusinga nde ba zalaki na nga na tondo na upe ba bombinga ba sungi donc vraiment na tondi bango pe na tondi na bino nyonso. Il y a des gens qui ont parce qu'ils ont été stressés pour tout. Ils ont été stressés pour tout. Mais non, qu'on